Tati yo kanyelinga elongi lelo poso mobi. Akoba mama kala bozaka na ba sentiment moko lelo poso mobi. Lekoki ngaya wana kolia teo susi na motema na ngali kambo. Mama papa zongiso ba nostalgie. Bosangani na bakoko na bino. Bosangani na bana. Wana Benita yemu akufeli TikTok. Yona mobalo kanisa gini. Famille komi complet. Papa kuna beti Benita 12. Yoko kotala ex. Obombeli mwasi no ya ndako. Ezala wapi? Ezala wapi mama? Ozandumba. Parce que mobali soko zaki na mobali mama na Olivia. Mobali na yo amona mwasi na ye. Na tata ya bana. Bazobi na dati petrol. Bazobi na ofela. Me mobali aboya yo. Okopesa mobali ni explication nini. Na ex bazobi na dati petrol. Wala ba nostalgie papa obi koza 20 ans papa zwa ngata mnazala jeune donc okanisi bo jeunesse makalo yanga na nzili libasa ya kamata na pepo na tomboli miso simae na mani azali kolela donc okanisi ndenge papa zwa ka soki na Congo ozo kumisela biso na internet azwa na mwana muke poto sana moni toza na 2022 Benita nde mama la reine mère queen mother Azala aide-soignante. Azala ba kombo nino ko pesa e mama na Olivia. Likolo nango Benita aza femme mariée, yende la queen mother, yende mwasi ya papa. Mama, luka ozonga mwasima. Zonga non sima. Libéré, tika ex na yo. Tika mobile non a respirer. Tika mobile non espace. Mobile esa koma na vie na ye. Likambu nini yo koma koswana na Benita. Bozo wele la nani. Po yo bana to garda la relation soki bana baza mukie ozo pesa bana téléphone on ba benga papa na bango siko yo kolisi bana tantine likambu nini o garda relation pe mobile wana za meilleur ami di fuati yo kanisi po mobile Benita lala yo azaki ex na yo po mobile wana beta o makoda aucho ite bato esi to bota na bango muko to kuta ne sengike to kuta na couloir madiakoko yo kanisi ezali kamalitoi ezala ngali kambali solo liboko na mwana boko na mupende mo oseka elekika na senseka magoda eseka na litoi te yo na mobali makako alala mama na ye likola buzoba mama na Olivia zala musika likola mobala muninga Benita azana droit normalement na vrai boule mobali soki obota ba mama basa mabala bato ke mibali na bino babota na bimina na sujet ya Benita na pesa na ba shuna nga conseil soki okutani na mobali abota bino basi oke boza pe na bana na bino bakendaka na ndako ya mibali bino basi bozo mema bozo boko la bana na ndako bana wana baza na batata na bango babota toye bako edike bana na biso soki mwana azokende vacances pa ya mwasi ya papa na ye azokende vacances pa papa na ye mwasi ya mama mwasi ya papa azambanda ya bana na biso te bashuna nga boyoka bien bino bato explication na ngeza bo bino bato boza na ba femme mariée boza ba fiançailles boza na mibali na ndako na ba copain mobali na yo abota libanda bana wana il faut bakende ba vacances na ndako ba tata na bango oyo eza ba ex na biso tangu mwana zo mama alongwa na ndako na ye azokende pa papa plupart ba mama ozolinga mwana na yo soki mwana uti vacances pa papa yo mtoka bwana na mobali yo mtokoma na vino ya sika mais tokoma ba inspecteur Colombo okoma tuna bana boni pa papa abine le kai bien moi ça papa na bino azaki gentil ndako papa na bino ngeza ndenge ninyo moi ça papa na bino azam ndenge ninyo soki moyeza kanga moi ça papa na bino tele photo soki moyeza li filmer ndako pa moi ça tata na bino alala na mobali na ye biso ba parents batu mibale soki bolingo esimbi te tokabwani bana baza na kati tolingaka tokotisaka bana na makambo ya mikolo te papa na mama bakabwani soki mama ya mayele bana bazokende vacances okoyebisa bana no ezala ya basi ezala bana mibali awa
ozokende na ndaku kuna epa papa na bino parce que na kati ya ndaku mama mutu azalaka chef bashunanga ezalaka mobali te mutu akotaka cuisine ezalaka biso basi mutu olambaka mama mutu asokipaka na ndaku ntango yo ozotinda mwana nakende pa tata na ye il faut koyebisa mwana ndaku kuna ozokende ndenge ose komportaka awa se komporte kuna ndenge osukolaka basani awa batindaka yo te ede mama na okuna wana baza mama na yo olakisi mwana ça c'est moi ça papa na za mama respecter ebenga ye mama okobenga ye mama par rapport ya papa parce que aza mwasi ya papa na yo benga ye mama ede kuna bana wana papa na bota baza bandeko na yo tolakisa bana bolingo pa ozolakisa mwana azokende pa papa na ye na esprit ya rando okotisa mwana impolitesse mwana tanga oya chez père na ye oza ce n'est pas ta mère laisse-moi tranquille mwana komi ko boude mama mais yo zotinda mwana ana boude mwasi ya tata na ye biloko mwana ana kolia eza biloko yo mtolambi to tata na ye mtolambi kasi mwasi wana ka mto otinda mwana amanke kasi mwasi wana mto olamba biloko te bashunanga soki mwasi ana lesa mwana kindeko lesa kindoki soki mwasi wana nga poisonner mwana poisonner parce que mwasi wana na ndaku ne mtasima makusa lakisa mwana respecter mwasi ya tata na yo ede mwasi ya tata na yo na baleki na ye soki baba bayaye soki baba baleke bozala na bolingo parce que baza bandeko na yo baza bakila na yo baza ba demi frère na yo baza ba demi sœur na yo bashunanga eza guerre te après l'amour lelo tozotala na baka ya Bolivia oyo ekomeli ndeko na biso Benita eza biso ba mama tokotisi rage tokotisi kibombanda na biso ya kimukolo tokotisi yango toplante yango na mitu ya bana po Olivia azala mpoli wana c'est mama bana bayoka mama muchopo talaka mama zolela mama linga Benita te Benita na ifo mona Benita romona ngana bota nyoso mama na ngala kisa Benita ke poye abota yena tata na babota bana na ngai ma fille bana ngani bali na bakoko na ngapuna blesser ka moninga kobota bashunanga kobota eza assurance te tomona bato ebele babota pe baza heureuse na kati ya libala mais na mutu mususu abota te na mariage ma aza heureuse mobala alinye pe mobala poni ye tomona mibali baa na basi ebele par-ci par-là tozaka na sere na miso mo na kati ya olanza mobala sundola ye na bana mobala sundola ye na bana 4 mais mobala kenda kobala mwasi moko balongola matrice mobala kenda kobala mwasi moko baloba na Olanda mela milangi nasi kingoma mashu de moi mobala bala mwasi mela milangi mais mobala sundoli mwasi bana 4 likolo ya impolitesse likolo kindumba mobali wa mwasi wana mobali wana sundola mama bana na ye akenda kobala mwasi mela milangi pe abali ba komanda ko moko tilelo kobota eza assurance te bana balobi eloko te bolingo amour vrai utana na motema batu mibale soki balingani oyo nzambe asangisi moto ya kabola te libala ya bana na nzambe mokano na ye donc oyo nzambe asangisi mutu akokabola sa te ni bana me na kaya ndeko na biso Benita mobali ya Benita agarda rancune mobali ya Benita za rancunière azobeta Benita biloko ya mikolo Benita wa mwana pa père wa mwana père abeto biloko ba koko di koko biloko ya mikolo omwene na zawana tanga obenga na bana na ye aloba kaka il fallait qu'on comprendre ngai maman Benita omoni la fille elle est méchante akomenansenga boyebi kaka patati patata mobala bongo tanga obenga bana na ye asola makamususu donc ako expliquer bango na lekaki kaka na internet boyebi ye mutalambelaka ngai bokolinga bozanganga akoki kopoisonner nga tata bonga lelaka pa bana na ye aza manipulateur papa azo manipule bino nyonso amanipule bana amanipule Benita soki eyindi tata wana azwi kita ya vandi kijingi akijingi te ayebi makambo osala me nzambe asunga yo soki esimbi to eza libala te libala ezalaka boye te Benita libala eza eloko esengo me libala soki ekomi kokende ndenge ya yo na mobali esekei na bana wana lelo soki bakataki yo Gillette Benita le mususu ya mobali nezalaki ke ba emilie ndenge emiliake mutu moko talingaka humiliation
Oemilie qui papa wana na internet Benita kobosana te. Kobosana te. Zala na mémoire éléphant. Tobosana ka makambo te tozala ka naïveté na vie. Tozala naïveté. Papa wana zala Emilie. Tant mususu kotali kokola tata wana aza muntu esa sali nyonso na vie. Benita mobala bongo sofana akoyi koboma yo kwa yebiki na nga maladi. Soki na poisonné yo. Abena na déjà. Tata wana zane loka ko perdre te asomba banda kuna Congo. Azalaka soki docteur awa. Asala ba voiture. Abocha moni ba koko. Tata wana koyi kokufa na anytime. Mais Benita yo na no sali vite. Benita yo na no tiki bana na mokilité. Lelo soki yo kufi kombo ekei. Benita il faut ça la vie na yo. Fais ta vie. Erreur eza humain. Erreur auto salaka. Yamonde salaka ke tokola. Na venir tokola. Toko na même erreur tende konanga mwasi. Boma libala. O eza libala te. Komi ya menace. E komi ya nzoto na kati ya nzoto. Maman, portez plainte. Portez plainte. Maman, portez plainte. O te na porter bana mobile na nga plainte te maman. Oyo bana mobile ba komo beta yo. Yako zokiso nelongi. Yako chao manzaka. Te mobile nango kosi. Mobile nango kosi. Benita, portez plainte. Parce que bana wana so ba yeba kike oza mwasi ya tata na bango. Oza mama. Benga ba simbo na nzoto te. Ba yeli o ba tebele na kati ndak so ba bomaki yo. Tata na ngasali, anga lobelo kote, elinga ko keka papa ba kai malade nto kote la zate. Il faut se protéger Benita. Protège-toi, cause la naïveté. Pour les lorsque qui ont sali plainte. Donc, elle là qui se le croit, bana a raison. Bana wana bazana raison, Benita. Portez plainte, parce que plainte wana mute ko sauver après divorce. Plainte wana mute ko pesa ko un jour mukanda. Parce qu'il faut se protéger. Basali l'état pas maté. Na poto aba lobara na batu na munoko. Na poto aba simba batu na nsoto te. Ba comme il y a menace, et comme il y a koluka ko baby ça au visage. Non. Je suis pas d'accord. Désolé. Maman na Nanio, maman na Olivia. Désolé maman. Il faut apporter plainte. Bon menacer bino nyonso. Bon brutaliser bato belé. Non, azaye moko. Azabe moi na bato azani na famille te. Tata te maman te ndeko te. Ndeko ne zaka mobalo azana ye. No bobota na Benita abota te bandeko na nga. To na kisa mutu mabete mena na ekoma na tango kwa. Benita. Ni kanisa yi intérêt à monter. Kota la ni gauche, kota la ni droite. Zala démonaki faut qu'on soit égoïste. Zala l'égoïste. Mi zala intérêt na yo parce que oza na sécurité te. Oza en sécurité. Donc anytime ba ko yusu ko ya ba sali yo parce que oza yo moko. Voilà bango ba leke beleti. Badeke bele, ceux qui bango nyonso balobi likambo baza na même parole. Benita yo ko se retrouver yo moko. Tata na kote lo tiwapi. Suka tata wana azaka na sima bana na ye. Oko se retrouver yo moko. Mema yango na justice. Po mbala sima. Olivia azongela acte wana te. Obomi mutu te. Parce que baye ko menacer yo. Ba kote yo tina kacha base. Ba kote la ka mutu na kacha base te. Bakote la kamutu na kata base te. Benita oya zali kamba bana tata te. Oya komi li kamba kibombanda. Mbanda na bana na ye. Baye bakote liyo na base. Mbanda na bana na ye bakote liyo na base. Alors, so bakote liyo na base to oye babolingo sima. Portez plainte. Père, mobala Benita. Bana na yo, il fallait bazala bien éduqué. So ki bana na bazala bien éduqué. Baye baki ke Benita zala ki mwasi na yo. Il fallait pas baya ko sangele batu nyonso na mama bana. Comme na ba mama bana bakoti, na ba camarade ya mama bana bakoti, baya ko menacer mutu moko. Alors toi na mboka loi. Benita porte plainte. Benita porte plainte parce que yo boti na ote. Yo bana na o eza l'état. Mama na yo eza l'état. Koko na yo Benita eza l'état. Batu bako kote la yo eza ka l'état. Koku fela mukanda inanete. Mukanda c'est rien. Les gens qui ont soit mobile moura boti sur apesio mukanda. Parce que na tata na bobota na binote bakaye. Ya. Na tata na bokha beka. Na tata na bobota na binote. Ya. Na na kokote là. So
soko zalaka ta na bana nde biso to bota boy ndenge kaka comme Olivia beti obongo ngabe na ke kozwa Manuela na nga beti Olivia mais ba comprendre que ozana na bana te ba comprendre que ozana muto côté la ote Benita kende ko luka aide beta porte na la police porter plainte lobo zana en sécurité l'état est en droit ko protéger yo parce que eloko ba sali ba traumatique Benita kende ko mona ba psychologue Benita que non mon docteur à famille. Yaya ngunde kufarate. Les fois le malheur est bon. Na vie le malheur est bon. Le malheur est bon. Nene kama ba kote liyo Benita kende ko visiter docteur à famille. Na la police loba na bango ke nazo se sentir. Naza na sécurité te na komi ko banga. Ba traumatisme. Eza traumatisme. Mko bundisa mutu ba tebele traumatisaka. Yaya. Na poto yaya. Kende na la police olala te ko kende na basilité ko kende na manzaka te Benita kende pena na ndenge la femme africaine maquillage te na olala te je suis traumatisée na sa bien te je sens pas bien oh là là senga bakisa pongi kende na docteur la famille senga bakisa pongi ba peso bakisa lali sera po kanga miso ba na ko la asute soki na lali na zo mona kali kofi ya Olivia soki na lali na zo mona ka mwana na mobali nenga kanga kio na kingo porter plainte ya mort parce que mwana na linga ka boma yo kende ko porter plainte ya mort ko kanga mutu na gorge za ko boma mutu Benita le bana soki na lali na zo mona ka ne ba beta nga bakiti o mwana sutuki on a petit docteur sutuki o gangi ozo mona longia bana wana ozo mona nengo se santa ko za yo moko je sens pas bien j'ai personne ici Benita lele la docteur à famille lele la police je m'en fous na mobile no parce que mobile na yo yé baza na kati ya cop donc na minute Benita on s'est retrouvé yo moko donc il copie na yo l'état c'est qui tata na lingité oyebisi l'état na lingi soute na ana posa ya kovanda na ndako wana te non yaya oza na droit ovandela mbila omoi na loi olanze nga soki bosalinga boye nde basali yo wana droit kodinda mapa mbila okozonga ndako obanga omwa kwa bana na baoyelo susu bazonga na obanga bakotiko na ndako ba femme battue na ndako ba femme battue parce que mobala aza na kati ya cop na ndako ba femme battue wana bakotinda eza na kati eza na loi wana droit kozwa mukanda na compte ba femme battue donc oza mobali nona bana na ba menasaka yo menace ngo pena ndako nde ba pandi ça traumatisme oza traumatisé franchement vraiment traumatisé ma belle donc baka auto mona bande konanga na kati ya ba couple mibali na biso boluka kimia boluka vraiment kimia mobala Benita ko yoka mobali no mutu atanga soko zo yoka façon de parler ya mobali no ozo mona ke azamutu alokuta azobeta 12 violence tozo boya opona bana na ete mafuna bana na ye parce que bana na ifai pas sama kambasali bana na ifai pas yana camarade mama na bango ifai pas basanga na batebele donc na bakoko na basi ya bana na mibali na basanga li bango ni se contre mutu moko c'est quoi ça toi na Europe ah les Afrique ici les Europe ah les Europe ah les mbandakate ah les lubumbate ah les kasaite ah les na lodjate ah les Europe na Europe munde la boya ka violence surtout violence na kati ko za ndaku na yo bana wana bavanda ka kuna te bana wana baza bapaya baye pa na yo etant que ba visiteur mais bayete po ba ko menacer ba ko tala papa na bango ko tala papa ça problème te Benita mais ezo pesa bango droite ya ko agresser yo problème ango eta za ndenge nini personne aza na droit ko simba muninga na elamba nyoso baloba na munoko mais comme là le basuna mon to komaka likamnyo so ko simba ko bunda eza solution te bande konanga bon mona nga manela kitoko manelo lingala makamba mabala oui mais na kaya Benite o eza suli bala te infidélité zo jouer rôle na kati mobala kanga déjà Benita na infidélité donc ato vandi na libala bongo suka Benita mobala ko beto mama na film mobala zo amona azaba yanke ya cerveau ke bana yanke ya cerveau linga mobile akanyo na infidélité nikyo makofi ke ovanda na mobile mo aza yanke na cerveau amutamayele parce que mutamayele na mutu aza sage
soka tielo mayele na katika tielo pena mayele anje a bomo zotala a bomo na je t'aime chérie je t'aime mon bébé I love you Benita tu es ma femme je t'adore ma femme mais a bomo yo na tendresse pe na douceur mais a lia yo ndenzoto a lia yo nzoto tata wana yaya wa jeune wa très belle oyo sala na vinga le bara toujours mamela nazalaka ana te pona condamner à 100% mais na yaka pona to loba to solo la vérité place vérité eza to loba vérité place A eza to loba A place B eza to loba B mais nga mamela na libala ba congolais na ko pesa moi si conseil te vanda na libala mobala kanyo na infidélité ko sala ngote boma libala kima kanda mobala kanyo ayeba kisoka zaina na musala kama zozo ngandaka kutote kima kuna mwisi ya zaza parce que mobali mususu infidélité mibali mususu bakotisa baninga na biswa basi mabele ba infidélité mususu to jijara baninga te mokili to vanda ba vie de couple etondi makambo ebele bashunanga ndako vanda te moye besika maetanga kezate likambo komeli moninga na okoseka te likambo lisu chaku yo ndeke koseka te lobi oyo kokomelo yo yebite na kati ya mariage love eza compliqué bolingo eyaka maboda te eza na ba réalité bele o baninga ba okutala nango na kati ya love net ndeko na biso Benita star na biso ya kati ya TikTok mais ba réalité o Benita zo mene na love kotala Benita o azala na internet na Benita o to yebi vie privée na ye comment na conclusion comment na kende kwa moi si asa reste malheureuse azo sala camouflage na caméra mais na vie privée ne commence asa rester libala et à facilité. To sekara baninga te soko yoki muninga kabwani. To encouragera baninga pesa muninga loboko. Pesa muninga courage. Ko bamba muninga libanga te. Ba beti Benita. Po oina Benita. Ba beti Benita zui. Benita zui. Ba saliye bo ina bana mobali na ye. Mais yo pele amsoza na mobala bota bana. Soki ba saliye bo olingango olingate. To couragera buzo bate. Ndeko na biso mama na Olivia. Soki amemi makambo na internet po ayebi ke Benita ayebani bato to yebani na internet ekomela biso ngambo mutu tu soko zani na problème azolinga likambo eya na internet po a emilie yo po akitisa yo mais internet oto ya mutu afutela mutu mbongo te pa kote internet azate eza ke mutu na mutu abimisa force na ye ya kolakisa oyo aza Congolais anzimaye nenga zaleli na mabena malamu na lelo biso ba manela to créer ba base na biso nazala na ma raison nazala na faute nazaka na base na nga ezawa na pona nga mbule beta moyebima bazana pona nga c'est pas facile na créer base na nga siko lelo on sa la relation na mutu na kati ya mabala mibale bele to za na bango ba problème bele to na ngona batu musuke ayebi oza mutu ya internet mais akolinga problème na yo akomisa ngo munene pona ay million devant ba fan na yo ay million devant ba abonné na yo bandeko na nga après ko emilie ndeko na yo ozwini mama na Olivia après ko emilie ndeko na yo makambo esalameli na kati ya vie de couple ya Benita yo kanisi kaka o détruire Benita mais en réalité soki mutu tant to sala likambo yango balobaka avant ko sala likambo na vie balobaka ngo il faut ko tala ba parametre tout il faut otala na ba kwenyoso likambo na olinga na sala résultat ya likambo wane ko sala ndenge ni na nzimi te ke mbanda Benita soka yebaki likambo salaki résultat na ngo siko ebimi ke mwana na ye Olivia mutabimi impoli Olivia mutabimi victime na histoire ya Benita na mama na bango batutu ba yini Olivia batutu ba fingi Olivia impoli alors mama abatela kabana mama a protégé ndako mais mama a sacrifié abimisi Olivia devant mokili boye Olivia bimi mwana mabe à cause ya mama parce que tozangi kozala ba aigle il na vie faut la aigle avant qu'on sala likambo il faut raisonner balona lolem no cette fois raisonner la muka ba français lo aloba la nuit porte conseil o la lo la muki likambo na lingina sala bazwaka mokano na kandate solution zo barana kandate mais solution zo maka tango muntu alali lelo na lali na réfléchir lobi na lali na réfléchir na sala te bon na moni na lala ta 2 à 3 jours na tikeli likambo 3 jours et l'équipe bon na sala ngo
siko mama na Olivia otala ki nyonso wana te mwana na biso Olivia mokili emoni Olivia mabe na osenga na bato bolandinga Olivia aza mwana biso nyonso toboti bana biso nyonso toza na bana oyoke bazokende ba age ya Olivia mama mota olinga babamba mwana libanga ba mama nyonso bona kati ya life nanga bo pardonner Olivia etant que ba mama to finga mwana te aza mwana comme bana nyonso yo oyo oza parent obota oyebi niveau biso ba mama toyebaka ko manipuler bana na biso parce que biso ba parent to na capacité ya ko manipuler bana pour mwana asala likambo yo mama lingi donc mwana a tombé jusqu'à victime ya ba parent mwana a continué erreur moko ayebiti aza mwana muke biso ba parent toyebi mieux que mwana donc bato boza ezala benita pardonner Olivier étant que maman mais plainte il faut porter plainte pour la sécurité na yo mais étant que maman kozala na ranking ya mwana te parce que la fille ti a manqué ezala mibali ezala ya basi ti ba manqué eza mobali na yo eza mama ya bana wana mutu basali ke bana ba manqué parce que bango ba manipuler bana mais plainte na yo il faut porter parce que yo il faut tale intérêt na yo mama no aza musika tata no aza musika bande kono ba musika oza jusque kaka yo moko oza yo moko lelo bakoye ko ya lisusu lobi baye babundisi yo turo bakata elongi no mama bakata elongi mobali moko le msuko okabwana tato akufi olinga un jour oso mobali no asika mobali na okutana ba cicatrice munene ato tie faux de te ba cicatrice mususu elongwa tende ko mwasi c'est protégé protège-toi oza moumbu ya mukanda mobali na ote mukanda lo de lokote eza pe na batu mususu bakati ba nzela Grèce bakota pe ba mboko yo baswa pe ba mikanda eza pe na bato ebele babengisa basi babengisa mba esimbite soki esimbite eya nango contrat libela te bolingo tozala eloko ezalaka très important na kati ya mu eza respect mais ntango mobali aza na respect te tant que mobali azotrahir yo etant que femme na ye ntina ya libala yango ovandi nini mama ozoganye nini parce que richesse ya papa wana yo moko esoloba bomengo ya papa wana eza kaka mpo na bana na ye donc yo ovandi noka lokola aide soignant oui c'est bien maman ovandi na mobali bobetaka na bino magoda te bolingo nini yo za jeune fille biso ba jeune tolela magoda benita wa jeune fille natala video na yo oza na mibali yango ozwaki eza mibali ya niveau na yo eza mibali ya génération na yo eza mibali oke na yo soko bilibo couple esimbi oza fille olingi delie fais ta vie oza na prison ya bolingo eza prison te bolingo mutu faut se sentir libre mais soko ovandi esika omoni ke esika wana ekomi kolia yo mama ya nini na 2022 munyoso alingaka respect na 2022 mutu nyonso alingaka considération soki place ozalaki déjà so bebisa ndenge kaka esi odekona mabele pour moi Manuela infidélité ya mwasi bapardona yango te na kati ya mariage eza eloko mo bakondana yango mais nga na kokondana yo te ke étant que jeune fille komo kovanda na mobali bobeta magoda te toyaka yo camarade nanga na kati ya love magoda ya permis magoda biso toa ba jeune mwasi ntango oza jeune falinga magoda ona semaine ya na 7 jours na semaine na 7 jours ozwaka 5 fois magoda parce que oza jeune fille il faut koma ngebu il faut zana mobali asepelisa koyoka bilenga mokili magoda elengi mama yo soka magoda te yaya oyokoma mami to ofingo ndumba pamba eya nango fortune ya kindumba te parce que papa zo sepeliso te mais tellement zana mobali na ndaku soko ki obeta magoda libanda to benga ngo kindumba mais en réalité soko zana mobali no moko sama kamona ya ngo mabete donc yaya pona nga eleke to jija ko tongo midi pokwa zwa mobali o azonia to magoda musisa po yango nde makambo musisa na magoda yango nde mtepesaka mwana yango mtepesaka mwana mama yo vandi libala ozwaka magoda te mama nakokima tanga oyo ngayo na jije yo mais soki navandi libala mo mobali yango abeta ndenge magoda te donc mobali yango akomoneka kitalatala donc yo simba nonga te nazwaka nanga magoda te nazwaka ta lolemo na ape lesbienne te mobalo nyatanga magoda te mama nakode niveau nakodekone kande na dekonaki jour wana mbala moko soki oke analyse no na hôpital ngesi nakangisaki bavalise naki kokota libala pa mobalo na dekonaki parce que ndako epesanga magoda te nakovanda wana te il faut kovanda place oyo naza heureuse yo mobali ozoniatanga tosimbaka nga tofinaka te malolo basalango mpona nini
mutolu basala mopona nini kuna na se kuna na magoda elengi wana siko yo yebite my god wana souffrance mabene nzamba sunga obima na boloko kende ko vivre vie eza elengi likambo nzamba benganaka adana eve likambo nzamba benganaka adana eve na jardin de Éden makama magodati po mwana ezaka magodati po mwana ezaka magoda magoda eboma mokili mama eboma mokili epesa pe batu bana magoda batu baganya nango vie batu baganya vie na magoda mama kende koluka vie na yo kutala Smith nana makamba so mama kongala za hypocrite oh magoda moi j'aime pas ba fille lelo ba fille mususu bazora mibali te bakoma kaka Manuela toi tu parles beaucoup de magoda là toi tu parles beaucoup trop de magoda toi tu parles beaucoup de sexe moi je parle beaucoup de sexe moi j'aime sexe moi j'aime les magoda je suis jeune oh moi na te magoda ndenge salinga tai nazozwa maya bio nazozwa maya magoda bio tala ndenge magoda kimisinga libu tala moi je vais attaquer ma godate akoma tala libumu munene tala ba stress akomika ko raisonner foufou moi si faut ni attaquer ma goda bolingi koyoka yoka soni me boboto mona mutalo ba manela yo linga ko ma goda trop mais au moins na bana 5 bana 6 ko bana no so ba mona nzilani nzela ma goda bonne hypocrisie moi j'aime pas l'hypocrisie la vie est belle ma goda c'est très bien surtout na mobala yebi suko peso ma goda nga nako kabela tabuka lupango mobali soko yebi magoda nako kabela tabuka lupango famille na biso ata ba sangela nga famille mobimba mais nazalaka na heureuse ozo kipenga bien na magoda siko benita bino bato bo finga na benita o benita ndumba ya ngo kindumba te eza que la fille nzoto soki mutaza jeune nzoto senga moi ki bula nzoto so senga to sa jeune oh, jeune fille na baposa nzoto, jeune fille na posa mobala on y a te magoda 4 coups, 3 coups, soupe, mbanga, magoda, botoki na papa lokola bangolo, nina kani mto akokanga mninga bozo sieta na magoda, siko belita sieta rate na magoda, to we lo finge ndumba na moti ndumba te, ezake azo zanga benire bien, ane na libala. Ane na bagi na loboko mais azanga magoda azosanga bilenga vi yo ngaku so mobile na tongo yo mobile na tongo na butu na senga magoda pesinga magoda te na otalo na tongo senga nga mati na peso te na ko fiantolo ngana swane la magoda papa likamino bana to bani sene mo bimba magoda te loko te ozo soisa sama mbele obetanga makamno ya famille na bino mais o est important bashunanga il faut révolitaka kozala ka hypocrite soko zana oza femme mariée wana mobali no na ndaku makama magoda mbala on néglige o ebisira papa vanana chérie vanana mobali bena vando bishoko ko vando chérie ngati obala ngolo nga pa biso olongola nga ponga na totala na o pona ni chérie tena tunika ko ngana yeba olongola nga pa na biso o memanga to koma vana na ko ponga na totala o pona ni chérie kasi bana semaine mobimbeleki papa simbinga na nzoto telika mbuni problème faut zala ko basa bangala bashina nga ko za hypocrite yango mona hypocrisie yango zo mona ba fie bele ba o déconner kindumba ezo zala makasi mobali no penaza na boulot ana boulot ali banda yo ki mampuya obengi pena père obengi allo chérie ça va chérie ozayo moko ona na bato oko déplacer ou bien kanga au parler mobali akangi au parler yo kanga yo na lo na bien chérie nena zaboe soko sisi boulot zonga mbala moko ndaku ndena zabo na mampuya na posa magoda tango koya okutanga deya biloko asesi na sokolaki na ozalaka ka 100 eloko na se donc soko ye olongoli chaussure mbama landa na bureau toni atana donc tango okota to pesa na bonjour mbama magoda normal ba chunanga ba femme congolaise ba femme noire to ba hypocrite ozo kufa na mampuyo okolobela mobile note ni lor mobile azawana me yo okolobela mobile note chérie j'ai besoin de toi j'ai envie de toi j'ai besoin de magoda bébé yamina mon papa j'ai besoin de toi okoti pena douche olongoli mo bambisi olongoli ba matoko la biloko mobile pa yo okuta yo akuto na jeep akuto na robe
akutu le lo mo eza facile poso alinga ya agare mbala moko alie biloko otanga biloko to leka pele ya lo pele alela magode boseki nga alinga bongo basi fuko za la polele basi fuko za kwa bangala mobali pena libande bise père nengo ya wana kokene na koleka mbala mona ba fro shop tele kamba mona pale na nzala foto ni atana babilo ka bongo siko esala bien mobali no soka na bulo ana baninga akomi komituna omaka baninga oyi ba jaroke okuti mobala oseka avandi na bato asekika ye moko bamasa bato nya yo sekini mobala lobika elo mo esekisinga na mutu parce que il faut ko traumatiser mobali o traumatiser jo na yo traumatiser jo donc mobali no kanisi obenga ekuto pesa so ba bonjour obetele so lisolo amanga obetele lisolo magoda ke wana posa bo beta no bike sala mibali bien oh l'idée à Kanda dégage de moi Loïka depuis quand